bonzambe o bango ba ke kozwa na eza biso te osinyaki condition nini tango ba pesa ki bonzambe wana mais yebisanga na hémicycle ya parlement na soki boyebi nini ebima kuna batela elemo na yo batela kondima na yo ata komekama ta bitumba oyo etangami mokili eningani mabota na mabota bakoya awa koluka ngai nzambe Voilà, c'est encore nous, très chers fidèles téléspectateurs, partout où vous êtes dans le monde entier, soyez les bienvenus sur votre chaîne Africa Kimbangu Télévision, votre chaîne d'évangélisation de la culture africaine. À présent, le plaisir est à moi de vous retrouver encore aujourd'hui avec un nouveau numéro sur votre émission Bosolo ya Tata Kimbangu. Kaka ndenge kozalakati Bosolo soki tolobi Bosolo te lukuta tango kokotaka ekokanga makambo ebele. Bosolo yango nde makambo oyo ezali kosala mokili yeke to pe mokili ezali koningana. Bosolo nde ezali kopesa panique. Solo c'est solo nzambe akokosaka te ngai na bino lelo tukutani lisusu na mokolo mwa lelo tika ete kimia na ye ebila vraiment mabota na bino epesa guérison spirituelle na babeli na ba obazeli kovanda na ndako tata mokeli mokonzi wa bule tata Simoni Kimbangu Kiangani apesa vraiment bino kimia lelo oyo biso na bino tokutani lisusu kasi boko tuna papa Splendeur amemeli biso nini sango oto memeli bino ezali sango ya malamu ya tata nzambe na ba oyo bamesana koka liloba ya nzambe yango na tokende mbangu tozo inviter na biso mokolo mwa lelo comme on a eu papa bébé Owassa. Toko découvrir ensemble. Toko kobeta makambo ya mboka développement ya mboka ndenge nini kikozala pambate depuis mokile banda nan l'homme noir a ça la création té. Mais loko nini ko kangaka pour être l'homme noir a ça la création té. Tata maman pardon. Place aux ali kolamba tika non biloko. Ate ziki essayer loté. Soko moni muninga la la musie nanu. Yebisa ye to vanda non to zila Tolanda Bosolo taki mbangu pambati yango nde ezali nzela lobiko ndeka kana kolobaka benga ba obalali ba obi bazali kolamba butika nani kolamba ata bilo eziki eselo ti bo benga nga papa Splendeur biloko ezikaki na somba voilà papa bébé mbote na yo mbote papa Splendeur boni santé en tout cas kimia ezali na ngolo tata Simoni Kimbangu Kiangani voilà ebele ba joli lelo na Bosolo taki mbangu mbali bosoto yamba yo vraiment na Africa Kimbangu Télévision nga na présenter en tant que mama papa bébé na ebité bandeko bakomona na nzela biba oba ko benga yo babengo na kombo nani vraiment kombo na ngai ezali papa bébé Ohassa Okoko papa bébé Ohassa Okoko ozana muta province ni to kino tozonga ngana za mutetela nazali mutu ya Sankuru OK ya Loja voilà bakotala yo boye tata mokolo babengo papa bébé na ndenge nini kombo wana yaki na ndenge nini eza parce que na linga bakoko mingi alingaka mingi bandeli moboko esi oh yo posinga bakoko mais kasi ngani mwana bakoko te vraiment eza nde tukutani loko baboti na ngai sepelisaka bango tango baboti nga bapesa nga kombo bébé OK bato ebele balobaka na nga na changer kombo na bible elobi kumisa tata pe mama na po mikolo ezala mingi na mokili oyo ya nzambe na bapesi na tina bango bapesaki nga kombo wana bango mo bayebi tina très bien comment est-ce que nga na koya na changer kaka kombo sibitima ko voilà mais marango ti lelo tim ko na okufa na kozala ka bébé OK parce que bokonza likolo ebongi na bato lokola ba bébé oh Ozalolendo Ozalolendo très bien bandeko balanda Africa Kimbangu Télévision on a ezali papa bébé Owassa donc ndenga boyisi ko mona présentation na ye maintenant mbuta toli ko développer makambo ezali très moto ya mingi omoni lelo ezali ko sala pasi depuis nzambe akira mokili na ye l'homme noir na sala ba création té. Or, tu as la possibilité de bien canon Nzambe azali na biso na RDC. Kasi le oyo na bandeko to ko découvrir Nzambe ngonde nani. Le père inspirateur or pesa ba inspiration na ye pa bana na ye. Yango le vraiment itindi biso to yamba yo na plateau mokolo malelo. Avant tout ko ta vraiment na mali comme papa bébé. Bandeko bazali ko kufebele na este balobaka avant olongola lipoti na liso muninga do fota no wayo. L'autre monde qui non Ukraine Russie ba masasi za ko ndongwana bato baza ko kufa tuzotala bonga musika et le e komeli biso na RDC mambango yo muna ono ndenge ni bien ozumi ba pension no ndenge ni
Merci Mbuta pour la question tuni eza mutu ya makasi bandeko bazo sila na este. Mais liwa eza vraiment problème té. Liwa eza problème té. Eza problème té na ndenge. Batu bazo kufa na este. Likolo na biso moko. To pesa confiance na batu bazwaka biso na confiance té. Batu esengeli to pesa confiance té. Esengeli ina biso to pesa ne confiance na tata mokeli simo kimba okiangani. Parce que kuna esika oyo makila eza kotanga ya bana ba Congo biso na biso tozali koboma na pamba. Biso na biso toza koboma na pamba likolo batu mususu ya libanda ya mboka na biso ne baza kobika na sima ya makila na biso. Alors, Congolais au lieu de comprendre, tous à bomoko to yokana. Parce que bazo profiter pe na faiblesse na biso ya bokabwani. Mutu na mutu alingi amisalela. Intérêt général ezate. Di batona bazo profiter, bazo ya kobundisa biso, bazo pesa mandoki na baninga na biso ba voisin, ni tozo bunda bunda. Mais tata Nzambe ayebi likambo na suka na ngone kozalela. Kala mingi te suka makambo wana ekokoma. Très bien, Kalamingi te suka makamone okoma na malobana yo obi tozo pesa confiance na bato o esengeli to pesa confiance. Tozo pesa confiance pe banani. Vraiment tozo pesa mingi confiance na mindele. Omoni mundele azande ko na biso mutu. Toza na biso makila moko. Soki batoboli mundele batoboli yo makaka makila ya couleur moko. Alors pas ezali ya jalousie. Banda na kala na nkolo Yesu Kristu. Tango alobaki ke bokonzi ya tata Nzambe esengeli elongwa kuna po bango babomaki nkolo Yesu babaki ene kulusu nkolo Yesu abi bokonzi ya Nzambe kolongwa epa na bino okende na libota mosusu bamonela yango pasi nde bokonzi elongwa eya na mboka na biso bango bayebi ke bokonzi ya tata Nzambe elongwa kuna eya awa baye ko aveugle biso po toyeba te. Alors jardin d'Éden oyo Nzambe akila mokili o akila na ebandeli ya mokili ezalaka République démocratique du Congo. Nyoso Nzambe atia lokola bomengo eza nango awa pa na biso. Kasi ya pasi ezake bango batu bayebi oyo tata Nzambe alongola eloko mutu ya molimo atindela biso jalousie wana esalaka bango. Ngonga nyoso balukaka kozwa biloko oyo ezali awa na ndenge ya mabe. Po soki bayimba zo mpe na ndenge malamu eza nango possible. Eza mabe te. Mokili mobeko kinango ko vivre parce que eza lokola ndenge ngombe azalaka mabele ya ngombe makana ngombe moko belesaka mokili momba batu nyoso bamelaka miliki ndenge moko RDC ezali nyoso ya na RDC monde entier bakoki na bango ko utiliser. Mais pourquoi koya kozwa ngo na voie normale te? Il faut ko boma batu kotangisa makila ya batu yango wana papa eza nango ka tout simplement jalousie ya komona ke pona nini biso tozana nyoso oyo. Mais o bango bazo yela wana eza na ngo eloko muke pe pona esila eza na ba alternative ebele po guerre wana esila. Oh. Na minute oyo soki bolimbisa bakonzi ya mboka soki bazwi décision kobengisa mpenza ke no babengisa ba chef coutumier ba soumettre problème ya guerre wana ata na ba chef coutumier bakosisa yango ebongo Nzambe mokeli ya likolo mpe na se papa Simon Kimba Okiangani akosisa yango facilement na kopesa alternative moko. Vas-y Mbuta na ngai. Lelo oyo ekoki tata Nzambe akosala ta décision abi bon à faire disparaître kaka ba minéraux nyoso eza na est. Ata boluki eloko bomona susu te. Est-ce possible que boluki pende loko bomona na bino ngo suté? Bakotika na bango guerre na malembe. Parce que batu bakanisa guerre wane kosila na guerre. Ekosila na guerre te. Esila nini? Guerre wane kosila na ndenge tata Nzambe tango kozwa décision. Akobimisa ne kaka basoda na ya mikuse. Oyo babimaka na 1960 le 4 janvier. Il y a des choses à informer nango. Le 4 janvier tata Nzambe bimisa 3 militaires. Ya mikuse batu bakima awa batu bakufa. Mais na histoire mboka na mambeta indépendance par le belango te. De bakolo belango ndenge nini bango bazu omoni papa. Problème nini oyo biso to wana ngo. Voilà. Na moni to olingo kotsanga déjà na makamu mususu. Non, kota. Oui, kota weza bo solo tango kasi sous vérité zate. Souffrance ya mboka na biso nyoso eza na base ya question oyo tuni wana. OK. Tango ngana to sali contrat to yokani. Na kati ya contrat na muto ko buka mobeko. Si yenda za punissable, comment des alaka? Eza bongo nde makambo biso totanga na classe. Mon lelo makambo totanga na classe. Tout ça le quoi batu moko tout ça na colonisation. Bango ndongo zo mona bango batu bazo diriger mboka na biso. Ils sont colonisés.
obligatoirement bakoki kopesa jamais histoire ya mboka na biso. Oh, fallait makambo batangisa biso nde yango wana. Mais lokola tokota na kati ya bonzambe moko o biso toyebeli mutu na makolo te. Nous sommes bloqués, nous sommes coincés. Alors on est tous bloqués, bon on n'est pas si. Yango zo mona ke histoire on a ebisio lelo que 1960 toujours ka indépendance pour 3 militaires pamba babima bazami kusa wa tala minene mi 3 pamba batu ba kima na ko ebisa vérité mbuta. En tout cas makile tanga na moto na 1960. Batu na ba ebisa vérité. Tata Nzambe linga makile tanga te. Nyoso ya Nzambe kindaka na ndenge ya Nzambe miraculeusement. Batu ba kima awo zo mona ke no mutu zo mona ke no mai azo ba suti ke mai akanisa ngo za prince. Batu benga ngo prince chaussée hein. Makadam. Akanisi mai makadam ma démarrer mutu ka kembango akatisa na makadam nzoke za mai ya dindi. Mais mutu soki yo Rolando malam ndenge utikolo bakino mambo etali guerre ya mambo etali 1960 ke papa Simon Ngimba misa basoda mikuse. Mina histoire eza cachée. Histoire le bamakati na moyo rango apona bino bakimbangisa ndi boloba kino basoda mikusi ndi babimaka. Pourquoi pas bakonza mboka bazo payer décision kino bamuna papa Simon Ngimba pona mometali este jusqu'à présent ba ofanda poani. Bakoloba bongo te bazo banga ndiko na ngai. Eza na secret moko na koyebisa yo. Voilà. Omoni banda Congo izala Congo, banda tozo indépendance, toza na président ya kala kaka moko. Kaka moko, président sortant. Tous à la kaka moko. Mais tous les cas de a combien de présidents. Bah mususu wana avant Longo Akufi. OK. Mususu avant Longo Akufi. Mais na minute to kana moko oya za vivant. Ndenge yo za wana chef. So yebi awa batu anya ta lokolo bazo kufa. Yo cha lokolo wana. Okucha te. Bah oui. Ndenge mo ba konzina biso ya lelo. Ayebi ke soki a meki kaka ke akende pas papa Simon Kimbangu a pese solution makambo este. Côté signé un contrat, ba obomaet, akukufa. Oh, de ba signé un contrat ndenge ni mekana ko non, sous c'est non. Pour na biso na Congo, na Afrique, toyebaka ke soki mundele a pesi pouvoir te seki toza en pouvoir te. Toyebi bongo pa na biso bate ya biso ngo bongo bate. Alors c'est que to que tozo bazana bakisa mindele. Mais bien sûr que oui, loge oyo ozo ka loge. Mais bango bazana ngo balata ngo ba singa luketu ba montrer makambo ndenge na ndenge. Ba image ezalaka nango bino bokotaka ba réseaux sociaux ba image ezali batu bakenda ko simba n'importe quoi. Alors tant yo ki kozwa bonzambe wana parce que na ngo bonzambe bonzambe o bango bakie kozwa wana eza biso te osinyaki condition nini tant ba pesa ki bonzambe wana condition yo osinyaki wana si yango ne mtezo coincé yo moi osala likambo eza en ordre ezate oza obligé osala o bango batindaki yo zoka yango zo pesa passe na peuple na yo. Oui, oui. Donc, il y a un peu ça passe. Tu as dit, est-ce que à peu près le coup à sacrifier? Tout ça, on a vu ça, l'olendo, mais sincèrement, na katamité manabango, ba ebisa biso vérité, bazali kondi mama kamwane salamande ngwana, batuba kufaka. Et kala minité, tata nzambe azali na décision, yende mokeli ya bato ba kufaka. Il y a un problème. Non, pourquoi il y a un problème. Il y a un problème. Il y a un problème grave. Il y a pas de temps. Il y a un problème grave. Mais si vous avez famille, vous avez perdre, non? Oui, il faut que perte. Tout ça va tout. Tout perte. Mais pas tant Zambie za perte. Au sale le côté yo kaka ne muto meminga mupo makila o nzoto ekota na mabele na mutu na yo. Mais ngai mutu na bakoboma na za mutu tata Nzambe récupérer nga directement atininga de sika mususu apesinga su babwanya na bamaele mususu ki ko botama. Peut-être na olala 2 jours té avant na bimana morgue bakundanga peut-être na botama ki déjà. Ça, c'est une réalité. Mais ils ont des retards. Ils ont des retards. Mais au bout de temps, ils ont des retards. Ils ont des retards. Ceux qui ont tali maramba mabeo to salaka, to regretta kango. Banda to bota miti to komi lelo. Ah, là vraiment ceux qui n'avaient pas que oyo za mabe na ngaki na sala boyete. Mais tant on komi mkolo, komi conscience c'est sali. Yango sala tata Nzambe te bon, na zongi se mona mkepo azongi la mabe wana te. Et ça on retard hein. Ils sont au vivant, ils ont un cycle continuel. Très bien. Très bien, Boutanangaï. Merci beaucoup de l'intervention. Lelo oyo ninga uti ko loba maloba na yo na Congo toza na nyonso donc toza pia na nyonso bazo luka wana eza awa ya kotala bwe 1960 tozo indépendance kasi babe indépendance moko prématuré po bato batanga bazaki na mingi te elo oyo ba docteur bazali na kati ya Congo ba licencié ndenge na ndenge ba biso nyonso to kyoloba
Papillon wana bazali. Pourquoi ti sikoyo to ko exploiter richesse na biso mokote? Très bien. En tout cas, mutuno tuni mbuta eza mutuna mwa mutu ya makasi. Merci. Problème eza ya bonzambe. OK. Na yebisi yo bande ko na biso ba Congo balobaka boye. Soki mutu alingi apesa yo mayele. Yo moko pe mizalela na mayele na yo. Très bien. Soki mutu azoya ko pesa mayele ke yo za zoba. Akoki ko pesa yo bozoba. Na mnoko mboka na biso tangu tozalaka yar moko tozana ba master zolinga yebaka bozolo banini. Limbisanga na loba mnoko mboka. Oh betendinga ko? Toyebse loba engenoka kimi dima meme. Nzambe na ngai. Lingi ko loba. Nini? Signification na ngo ezali eza mabe na ngamoko. Hein? Sikoyo biso bandia non. Engenoka kimi dima meme. Lingi ko loba mabe eza ya ngamoko. OK. Alors sikoyo ngana okosa yo. Parce que yo za maele te na maele ngana opesa yo. Voilà. Munoko eza ya mboka eza ya nga. OK. Na pesi yo maele na yebiso lobaka bongo. Nzoka na kosi na bidon ndeza boye nde olobi mo ngelo ba naza mutu malamu. Nzoka elingelo ba te ki za mutu malamu. Ngelo ba mabe eza ya nga moko. Donc c'est-à-dire avant muta peso maele yo moko mizalela na maele na yo. Mais biso bandeko o ne tuzaliawa. Chef, banda to banda première année primaire. Baso il a soka mayele na bango. Ndele ba créer un modèle ya kotangisa biso. Minoko ba tangisa biso ya bango. Mayele bazo pesa biso histoire o ba pesa biso ya bango. Makambo nyonso biso tozo ko sala na kati ya mokili ya bango. Ba tangisa biso ba université, ba ista ezali, ista ya ngwana. Et je mona ta un jeune moko congolais asala. Ezate. Tokei na bisika ndenge na ndenge. So il y a un exemple belé et couper sa passe. Voilà. Mais la réalité c'est bisonenge to zaboé, to zananu, surtout bateau batanga. Nazo bisayo eza on dirait mutu ba ebisi banda ko sala marche en arrière. Ala sali marche en arrière ya tanyo sur ba jour nyoso ya tanga na vie. C'est ça la raison pour laquelle nous ne sommes pas à mesure ya ko sala la mabele ou tatanzamba pesi biso. Vous comprenez papa journaliste. Très bien. Mabele biloko nyoso nzamba pesi biso avant et comme eloko to utiliser, il faut ça la déplacement. Et kena no poto basali yango bazongisili biso to sombi yango très cher. Voilà. Mais mutu moko te na bato batanga oya mitunaka eloko nini tokoki ko sala na biloko nyoso tozana ngo po mokili pe asomba yango asalela. Voilà. Mutu moko mitunaka ngo te. Pourquoi to mituna yango te? Parce que ba pesa biso mayele te, ba pesa biso ne buzoba. Yango ne conseil biso to pesa bino. Ba onde ba pesa biso buzoba. Mukolo mayele aza vivant, nzambe mokili tata simo ki mokianga. Aza vivant. Na ngongo so to bi bon, na micho parce que a okendea un jour ezala lelo to regretta papa diangenda. Ouais. Akokende. Mukolo okende. Biso ba kimbangi c'est ça absolument te. Pona yebi na formule ni na osala pona zoye. Na ofukama na sambeli akula kisanga makambo. Mais yo mutozo chate mbeti lelo ko mo ne soutien nenga za vivant boy. Boluka e. Est-ce que ndenge apesa bino maele, apesa bino buanya ya molimo boyeba ko saela mabele. Ndeko nanga otonyati oyo eza richesse. Mais pourquoi pour toi yeba eza richesse faut mutu mususu ya za couleur mususu ya ko mona richesse. Yo oza lokola aveugle. Ce n'est pas possible, très cher ami. Ce n'est pas normal. Tous soit décision, tout à l'anzambe. Et puis, si nous avons sabino ngonga et si lidon ne tous abo kalamingi te, na zo yeba ya makam na loba. Kalamingi te ngonga si la ndenge. Kalamingi te nini ngonga si la nini mbuta. Na sa ko yebisa yo vérité, solo pe solo kalamingi te. To ko sala bilo na biso moko. Et puis toi tu es capable de sala main et loko ni tous ça ko bloquer. Parce que mundele apesa ki tango tangisi bato o biso to benga ba élite lelo apesi mo maele wana buzoba oyo ezo sala ke avant azala bien fongana azala na yo ennemi avant azala bien fona boma ona tangisa makila na yo bango wana nde bazana ba ko supporter te ko mona ke mutu moko atangelo côté ayebi ko loba français te ayebi ko koma français te aya ko yebiso ke non soki na zuma bili ou na sali boye bimi boye a o supporter ngote a loba ngana tangi na kokima mwana te yo kokangwa le yakawa abomio ya ngwana omoni makambo mena minicho na loba na yo makambo eza déjà oh
Mais quand on se dit comment mais ce sont nos bandes côté ba makambo za ndenge nini ba procédure nini senga to le mamango ezana bilo mususu na kozana réserve na koka koyebiso angote mais ils attendent solo hein oui bosolo ekoloba mana loba pelo kutata mo ouais ça bosolo hein loba kaka vérité très bien mais ezana bilo mususu na koka koyebiso te ngai personnellement ndozomona nga awa na mekaka ta moi eloko moi muke ya kokoma kaka moi makambo moi muke na buzoba na ngai koma projet papa nakenda komona mwasi ya mukonzi munene ya mboko na remettre projet na maboko de lo projet nezo sala mais ngai na zawa yo lobi ozaye pa na ngai ti soki otali ndaku na ngai eza ndaku moko kutu kikuku mais projet wana yebi combien de personnes ba travailler na expliquer que on lobby moi na betango a na émission ça te pour batu ba koyoke belé wana projet bongo lelo so nga na beti li solo ke mabele o so to suto sangisi boto misibo est-ce que na projet on bénéfice ata sans frontier moi ça me connaît na zo ça ata appel ya pamba o na zoate mais yo na la ki se ki on lobby na terrain ndenge batu bazo sala parce que lobby ndo ki poto préparer mission na yebisa ki on na expliquer ki on ndenge zo travailler émission na ba document nyoso na manuscrit na comment na ko pesa yo otala projet na ngam na sala yango na mincho zo kota mbongo na mboka makamno surtout ba pouvoir bénéficier nango. Alors pose-toi la question de savoir ce qui pour eloko ni ezangi kaka ba benga tanga ike lokwa yo za mukolo projet oyo et dakata bato bazo teka ba kitanso yo et data bango na nzela olaksa bango ta ndenga ko teka ozo kata 10 000 mais quand on dévoiler secret oyo za bosolo ezaki projet nini bon projet wana eza munene ezaki munene d'ailleurs projet mo faut travailler dans ministère à transport OK ya mboka na biso alors na kati ya projet wana objectif ezaki misatu objectif ali boso ezaki to lutter contre la corruption ezana nzela ba roulage ba zora ba mbota likasu bani comme ça ba tracasserie ba tracasserie to on est deuxième objectif deuxième objectif ezali ko lutter contre tracasserie OK na nzela parce que ba chauffeur ba sala ba taxi balé la tracasserie makasi mais ndenge ni to ko sala po ba chauffeur ba tambola bien sans tracasserie le accident comme ça ma to likola ba tracasserie hein c'est ça objectif ya misatu ezaki ko lutter contre insécurité parce que au moni na mboka na biso ezali soki osombi ata kamwa télévision en pamba tala pasi tozana ngo sombaka ata TV mwasika leka na ona nzela kota na ona ndako na ocha okomona na butu bato bayena ba arme babuki ndako no so sarani ba bomio ba su TV wana likola télévision alors pour lutter contre insécurité trois objectifs ezaki place wana alors na kata ba objectif wana valeur ya projet les aki toujours lutter contre l'objectif voilà mais to koti saka mbongo à peu près $26,000 par jour. OK. $26,000 par jour et kota na kesi à l'état. Pour esunga nini? Esunga ke bato ba kobanda kusala musala ba futa maka. Mwandambu moko po e kota na kesi à l'état parce que toujours luka mbongo. OK. Ndena koma projet wana ndeko na ngai. Mais na kati ya objectif nyoso misatu na tangelio bazui ata objectif mon côté salama ba tirer à côté à $26,000 par jour ya ngone baso exploiter lelo et so koti sa mongo ya ngone so koti sa mongo lelo so na elio projet na okamo mais nzokande o wana ya $26,000 eza muke na kati ya projet eza suna makambo mususu fo salama oyo kota plus de $100,000 par jour eza wana o ngana boya yiko chaka avec pour la sécurité na muta sala correction projet wana ateyanga makambo nyoso so kotisi yango batu kutoza na Congo batu akoyiba projet yo ko perdre de préférence retirer makambo mususu tika kaka ta makambo moko mibale misatu ekende po epesa ce qui ba bengi biso aprendre to ye ko bimisa ba biloko nyoso yana sima mais biloko na nyoso na sana ngo OK wana ezaka maele ya pamba ya biso bazoba mais ce qui na lobby na yo lelo mabele chef na ebité opposer une question on te maintenant kotango non c'est là tout zel no ma projet ngana na ese que zai projet ni nécessité c'est que ezara tellement ezana na mission bosolo tellement précipité toke kota mala moko mambo tellement belé obaki mabele tona nyoso we si na zo biso ke makamboza déjà na on peut ce exemple moko kaka ipa ya mwasi ya mukonzi wana jour tukenda na kendo pe ce projet na ebisa ke na zali susu na projet susu ya fabrication ya ba transformateur électrique na ya ba câble électrique na ebisa e ebisinga on a un projet na bon l'accès exemple moko ya transformateur oyo sala
on a mon beau labo vraiment. Pour ça transformateur, faut dans la combien de kilos à cuivre. Est-ce que on consomme qui et bien là kilo cuivre mo ça na aussi le financement qui soit financier. Na salle démonstration, sur ligne na salle démonstration sur papier. Né na ko ça elo on a ndenge ba dessin na salle ba démonstration mo na pe ndenge une attention. Mais na kena za non et là on a pouvoir financier, il faut aux un exemplaire moko oyo ça là. Et ça là nga pas si makasi na zongi na salle ba recherche. Chef, est-ce que vous avez que argile? Mouta, avocata, pardon. Avocata, vraiment pardon. Au bakino, au batanga, on est bazoba. Bazoba, on est batamaïle. Et bien, on est yebile wa projet bon azulu bila tanga mahile ngozo wapi to meka vraiment ko yeba yo en profondeur nanu ozanani pour na présenter attaque kaka papa wasa bébé wasa pour tout monde qui on bichu les kaki olobaki moi mingi mais la présentation olobaki vraiment en profondeur sozanani mais quand on pèse la biso mahile on ozana ngo tanga ezali inspiration par nzambe ne otulu bagino ba yo soba kini na kamba nzambe ne mokeli mais quand vraiment ko susu biso en profondeur mutana ngai. Oui, je sais que côté na mokili oyo retourna et papa est-ce que yo zazoba abanonga na zazoba te mutu moko te mais so yo zoti na ngana loba na tanga eza ndenge mo zoti na ngana loba ke na zazoba nga mona uti ko yebisa yo awa ba tu nyoso batanga ils ndire ba yebisa nde bango bo sala marche en arrière donc moi maele bazalaka na ngo avant ba banda kotanga ba perdre ngo na yebite so ko comprendre au ça na point 0. Il fallait avancer un des petits côtés au Kenya. Mais yo bandi na -1, -2, -3, -4, tiens si ka ba komi lelo. Donc cette intelligence là que nous avions acquis, yangonde nazolinga ko na koki jamais kondima ke nazo amaelo. Na koki jamais kondima. Alors so nyotu na ba otanga nini ba là je ne vais rien dire. Bon hôtel ka ke maka mo yo zo zwango wapi. Wana nenga na koki ko yebisa. Ozo zwango wapi. Mais OK. Nzambe mokeli ya likolo pe na se azaka na RDC na pesa exemple na Bible ndenge ke Jésus Christ alobaki bonzambe kolongwa kuna ekoya awa yango nzambe lokwa zwa décision na Apocalypse chapitre 21 Apocalypse 21 nzambe azwa décision ke il faut kita na mokili afanda na biso awa na mabele alata nzoto. Alors na Apocalypse 21 na lokwa biki okita aolata nzoto azana mokili biso otofandi na ye otoyebi tokinda rusenga tango na ke atana kutani na été soki na fukami ndenge baloba na Matthieu chapitre 5 verset 6 o fukami na mongo na se o sengi nzambe akopesa yo alors makambo nzambe ne muto apesa biso chozo kanga na loba na sali na zongi na sali recherche susi na ngeza kini na bimise loko olie na loba makambo na koma makambo na papier te tout on a commenté et puis kozala na émission na ofezala on a oya ne loko na oya pena ne loko moni oyo ngane na sali na mbuta toloba na ntozonga nanu oboya na ngama mbozolo bati na zoboya famo mbolo bati bande ko mitu na pe bon azana nani mambo wana zozolongo wapi donc so tali bien papa Simon Mone a joué inspiré ma ramnyo so bien sûr que oui na koloba ngona mnoko nini peut-être biso to ra facile à comprendre te tant on a expliqué le kambo comprendre nga facilement te ndenge na santaka mais sincèrement na zo sayo boy biso to lukaka ndenge bato ya français ba chercher nga naza mo lukaluki na lingala chercher za mo lukaluki nga na mo lukaluki na lukaka epa tata nzambe na kendaka na loge te o na kende kokumba mela ekeko te ngai na kendaka direct pa tata nzambe na mabondeli nzambe talisa ngai balobaka biso to na richesse ebele. Est-ce que biso to koki ko sala pe loko te na richesse na biso eza la question yo tunaki nga yango pe na tunaka nzambe talisa nga te loko moko na koki kozwa po na sala pe mokili yebake mabele na biso ko sala pe quelque chose question munene zaka na ngona vina nga mobimba ezali tata nzambe biloko nyoso to salaka to sombaka ngona poto yaka awa eloko mukoloni biso to sala pe eloko babanda ko somba ngona poto. OK pesa nga maele na sa eloko na poto pe basomba yango wana nde recherche nga na ndiko na ona osala soki nazaki na ba moyen na vina nga ne lelo nde na yebu na elio eloko ne na elio eloko ponza meda ya pesinga nyoso ezangi nga kaka biloko ya mokili oyo na mbuta nzamba pesio nyoso bien sûr ezangi eloko ya mokili to sila ba solution Congo toli ko développer te
mutu mundu azali kaka konyokwa matango nyonso bakonzi tokoka ba détournement ba grand montant kaka maintenant toke tozonga mutu mundu jusqu'à présent ali kosouffrir obina papa simoki mbango azo koinspirer bana ye makambo na ye toshita solution kasi ndeko na ngai makambo lobi nga soki na bando talango na sikaka makasi puis madame na nga atuna nga ozoseka nini na lobaka emo na kamwaka tant mosusu na fandi na bando raisonner na bandi posa kolela mona maya miso ya nini na ngai OK parce que omoni tina yebisa yo ke makambo totanga na classe ezali tosala ndi régression au lieu tobandi na point 0 le toke na 1 2 3 tosala ba -1 -2 -3 tozonga nde sima. Comment pouvez-vous imaginer ndenge so tozalaka awa nyonso tosalaka totalaka modèle ya poto totalaka jamais esika nini poto babanda po bakoma bongo te so totalaka mbala mo esika bazali tolukaka mbala mo tokoma ndenge bango bazali. OK zoka yango te lelo biso toluka ba milliards parce que France a un budget à 250 milliards de dollars d'euros parce que États-Unis a un budget à 500 milliards de dollars. Merci biso pe to bino il faut biso pe ba milliards donc tokomaka wana mbala moko tokoma mbala mo la ba milliards mais ça c'est regrettable et ça regrettable que ndiko ozwi pena mbongo lokola 500 millions oyibi na yo pe osai pe loko te ofandi pe kan ndingo déjà détournement va détourner OK biso to na pasi pour lelo so na bina koma na mnoko na ngai na koma projet kitoko na mnoko na nga okozwa ngote fona koma na mnoko o wana oyo sepela nango. OK pe atozwi voilà okobenga pe ngati usali ona ndenge na yo ke o se retrouver mais tozonga na sujet très bien Bouta yo zo benga ngo kumbwana nanga na benga ngo muibi oyibi mais toke na yo na mathématique o batangisa biso te mathématique ya molimo dans pe so exemple moko ndenge toza boye na banza oyokaki yo moko makambo ya 56 millions de dollars ebungaka pona bandako préfabriqué ouais oyo bakangaki mundele moko na bandeko soki otali na esika wana nga personnellement so na raisonner le quoi les pesa nga na posa kolela mais non c'est le moi démonstration moké spirituelle moi calcul mathématique spirituel. OK Pour comprendre na 56 millions de dollars na la division par 56 na zuka ka 1 million de dollars landa malam voilà. 1 million de dollars na 1 million de dollars ndako moko selon prix au basombela kiango eza 26 000 dollars na ndako moko na 26 000 dollars alors na 26 000 dollars ce qui na lobby ke nazwa des ingénieurs na architecte moko architecte moko na des ingénieurs na chaque toloba na chaque petite entreprise ça la créer place wana na pesi bango ndako bo ni balé. OK donc ça dit 26 000 dollars multiplié par 2 52 000 dollars 52 000 dollars voilà je suis architecte moko ya biso ya mboka awa na des ingénieurs à IBTP c'est quoi comment INBTP je suis bango bon mbongo yango yo 52 000 dollars na zana besoin bo sala nganda ku mibale mais na pesi no likanisi po boza libre bozo sala ndako mibale mais bo sala ke ebi mami balete ebi mata misato pour troisième mois na ngana ya kosomba ngo susu pour entreprise na bino ekufate très bien to bengi bango pesi bango 52 000 dollars basala ndako mibale o ya leta na kati na bango wana po basala musala mibale ndako mibale na malamu il faut bazala au moins na 10 maçons so so azui 10 maçons c'est que baza susu na 10 besoin de 10 aides maçons. OK 10 aides maçons plus 10 maçons ça fait 20 personnes. OK 20 personnes plus les 3 techniciens c'est-à-dire l'architecte et les ingénieurs oui ça fait 23 personnes. D'accord sikoyo na 1 million na nga nazaki nango soki na bina zo 52 000 1 million divisé par 52 000 et groupe sanga ba 20 ndako soki na bosanité et groupe sanga ba 20 projets plutôt 20 petites entreprises il y a 23 personnes. OK si on multiplie 20 petites entreprises il y a 23 personnes voilà. Donc ça dit 23 multiplié par 20 ça fait combien 23 fois 20 fois 10 et puis 230 fois 2 et puis 460 personnes au bas du misala na 1 million de dollars. OK
460 personnes. Multipliez ce par 56. Yo moko kende au sa calcul oyeba nombre ya bato ba nga bazwa misala na RDC kaka na 56 millions de dollars. Sans oublier que ba projet mususu ezaki similaire auto ko ki kosala. Wana ezaka simplement so mutu na poster ko tombola mboka azui 56 millions de dollars balobi eza ya bandako asali yango na formule nga na sali. Imaginez le nombre 1 million zo kotsa 400 et quelques personnes 460 personnes na misala. Mais si ceux qui ont 56 millions, ils coûtent combien de personnes dans Misala? Ils ont passé dans le Canabiso. Classe Totangi, Tozongi Nessima. Or, na banda kwa na bakende ko ba maison préfabriquée wana ezaki no ba mindele ba ngona peka ba yo montango ba congolais ba piriger kaka. Ba congolais ba piriger peka kaka. Ba piriger kaka ta congolais moko ozo musala te. Pe mongo wana eke devise wana. Eke na ngona poto. Donc, aujourd'hui, mon biso to lukaka na passe, on va changer de bazana quoi. Là remata R nyoso. Jusqu'au 56 millions en espèces. Au PC ngo mundele ake kozongisa ngo kuna na mboka na ngo poto bandela koluka ngo na passe. Nzoka soko PC ki ngo ba ingénieur awa batonga na ba matériaux durables. Le no bisa yo, banda kwana musu ekomi ko pola déjà. Peut-être mais ka koleka kuna na cité loya omona. E bandi de ya ko beba. Mais banda kuna biso na dire na ngo ya mukeza ba 100 ans. Si vous êtes ingénieur, vous avez un dollar, vous avez $1 voyager. Vous avez circulé dans Mboka. Très bien. Et puis, vous avez 460 personnes par $1 million. Si vous imaginez 56 millions de dollars, combien de personnes ont mis ça là? Vous avez ça passé. Vous avez se présenter. Parce que si vous avez très bien. Na koki koloba niveau de titre na ngate présent niveau buzoba oyo nga na sala na vie na yo kaka mawa ya mbongo ba parents na nga ba bimisa pona yekola kaka kokoma français na koloba français pe na yekola ke ngai na zwa ndeko na nga nyokwama parce que na minute oyo yango ne biso to yebi ko sala et la chose la plus excellente o to yebi ko sala na mokili mo ezake nga na sala bien yo o souffrir yango na ndelo ko biso to yekola na classe. Alors, les preuves en est que baneko nyoso basakuna okomona ba niveau na bango eza ya makasi master oyebi yango ndenge ezala kuna ezali bato boyebi makasi mais yebi sanga na hémicycle ya parlement na soki boyebi nini ebima kuna oyebi atamaka moi bien ebima kuna Mouta pardon to ta profondeur s'il vous plaît Mouta Mouta bébé pardon s'il vous plaît. Tout c'est la solution. Ce qui est aussi un peu exploité ma bien la biso. Après une télévision, bah quand tu vas dans l'ango, les amis nous directement. Pour exploiter ma bien la biso, bah oui bah minerais zali, bah cuivre zali, bah non moi côté cuivre zali, oui nous c'est la biso. Bah argile, oui tout bah moi tire ma belé pour nous exploiter ma bien la biso tout ça nini. Ndeko na ngai. Omonia ko exploiter ma belé. Les gens ont salaté. Ça va au jus pour exploiter. Je exploite une dénigration, je m'habille dans mon poussière dans beaucoup d'anga. Yo zo mona poussière mais ngana on na mabele o eza na tina. Ngana ko zongo na exploiter malamoko. Na na malo mamba lokuta te, na ba no vérité. Na minute on a zo ebisa yo. Moni argile. Argile ezali mabele o tozana ngo ebele na mboka na biso lokwa lika mususu. Mais eza mabele o soki to exploiter ngo to côté kayango na ba pays voisin to côté que la ba mususu to joa devise. Batu wana bakubanda kolinga kosomba mbongo na biso pa na bango po baya kosomba biloko so to fabriquer na argile. Argile pamba. Toke na ba orte ba coltan ba nini consort. Mais lokolo bi ba konzi ba yo kaka yo eza malamu. Ba konzi. Biso to linga bino mingi. Surtout biso bana tata semba. To kaka mawa ya makambu bino bokenda ko signer. Mais boyeba ke solution na bino pozo solution o kamamboka o malamu. Eza na ngona batu batanga ebele te. Biso batu totangaki bon limisanga bango batu batangaki bazonga ndesima. Mutu atanga malamu asala ka pona intérêt général. Ndenge bino bozana mutu moko te osala intérêt général. Alors ndenge biso to nito senga yo. Lancer attaque communiquer à pamba. Ke mutu nyoso oya yebi eloko ata moko akoki ko sala na mokili oyo. Ezala lobaka français te. Ezala lobaka akomaka français te. Ezala yebi ata kokoma lingala te mais ayebi eloko koki ko salama. Benga bango sola na bango yo moko président de la République. Soki oyo kaka.
benga sola okomona biloko biso tokoki kosala ebele oyo tosombaka na poto yango te tokosala ebele tozana mambo ebele biloko bango baoyela bacoltan tokotika bozwaka na bino fele biso tozwi na biso kaka cuivre apambawa eloko lokola cuivre président otekaka yango mpo nani cuivre vraiment biso oteka cuivre biso tokoteka cuivre te papa journaliste est-ce que mambo ozoloba mambo etali kosala bacréation ndenge uti koloba wana mutu mwinde ezanga ye mayele spiritualité mais yango wana nde nauta bana ebandeli yango nde nao bandela spiritualité bonzambe oyo bango bandima bapesa bango bacondition ke okoki kosalela mboka na yo te soki ameki napesa okutu exemple so oyo omoni ke place oso batinyati bazokufa yo konyata yango okonyata te ndenge wana bango basinya makambo wana basinya ke bonzambe ya biso ya bakongolais bango bameka koloba yango te bandima yango mpe te po soki bandimi yango bakokufa po basinya deja soki ondimi yango okokufa yango moni moye balobela yango eza te bande bandeli yango nde toloba te seke nyonso tomona eza punition ya nzambe punition comme tel te parce que mutu lokola nga na souffrir yo ko benga ngo punition bonga na sali nzambe ni banda na botama ba parents na nga balakisanga nzambe bakoko na ngai tinde na kola na ajo na nango na yebika nzambe bakoko na ngai mais na kembaka punition ngo ya ni punition te eza nde buzoba toza na punition te nzambe apesi biso punition ta moto toza nde bazoba kozwa mayele musu eza bien mais faut omisa ila na ona mayele na yo yango nde nayebi ke tokomi na suka te mais nakopesa verset biblique moko Jérémie chapitre 6 verset 16 elobi nini na Jérémie chapitre 6 verset 16 elobi na nzela oyo bozokende botelema nanu place wana botuna bato oyo baleka kala c'est-à-dire bakoko botika kocontinue kosala mambo osala botelema arrêtez-vous sur place demandez aux anciens botuna bato baleka kala balakisa bio nzela nini bokoki koleka c'est ce que la Bible dit kote tokenda tobunga nzela toza pena na kati nde nayebisa yo ke tosala régression tozala de 0 à -1 -2 tinde toza soki na -1000 lelo nga ndeko na yo tina oloba no naza mesure nakoki koteka susu cuivre te na mboka na biso c'est parce que na forcé nazongi na 0 nazolinga nakoma na 1 na nakoma na 1 te mukolo nakokoma ata na 2 génie koleka génie kosala jeté mukolo koma po mayelo ya biso 2 apamba so okomi nango mais oza makasi nga sikoyo na nakoma na 1 te naza ba 0,0000 soki 5 to na musika mais nakoki da kozwa mabele pe nakozwa mabele nakoki te nakozwa mabele na osale loko na ona na mpana papa bébé souci ezalaka limbisa papa journaliste okato maloba te me permettre très bien souci na ngai ezalaka nini lokwa mayelo ezwami naluka financement bafinance ngai nasala nakepa mwasi mokonzi ayebisi ngai habite il faut osala nano exemplaire moko bato mamona avant bafinancer so lokwa na makoki te na changer eloko olie nasala transformateur wana naosala sous transformateur te naluka na eloko moko facile nasala naya nango epa na yo olakisa bato nasala ya ba machine na toutes les machines possibles na fabrika yango nga moko ba machine nanga nasala nango nyonso déjà zela papa journaliste eloko ezangi ezaki naluka moyen de transport oyo nakoki komemaka ba argile la argile ezali ekomaka na esika oyo eza esika nanga mpona travailler yango nabimisa biloko wana oyo komona peut-être okosepela nango yo okoza moto liboso osala osomba dakobiki nyonso wana papa simo imone azoka inspiré yo classe batangisa ngango na classe batangisa makambo wana te na classe batangisa nga ya généralement makambo toyekola na classe nga nazala bien yo osouffrir est-ce que vous comprenez mon nom sauté makambo yotanga na classe yango wana makambo na yebisa yo ya kozwa mabele oyo classe moko te na monde batangisa yango so papa simo imango te pe papa simo imango bako ye ba 0,00005 wana oyo tokomi lelo tokutina ba mois ebele oya ba français tokomaka na mbuta moi question mo begaka na yebaka po so lingo répondre so po linga te munigeno te ona répondre ngo totiki na yo apina na frère to nga mutu te meto nga to ba bosolo obiki tataki mbango azopeso maile wana bon limbisanga ayaka na bandoto omona kaeboye to ndenge ni moi question mo begaka question de savoir c'est une question de savoir mbuta eloko na ngai so papa simo imango sana nzambe OK papa simo imango etanzambe
azali na modèle ebele oya ko inspirer le. Très bien. Akoya na épété. Akoya na épété. Akoki ko ya pe directement pas na yote. L'air mususu okoki ko la pe bo loti ndoto ke. Il faut mabele o loti ndoto baso la truc ezwa mabele tchana mai balola. OK. O loti ka ndambo wana. O baloli papa. Omoni mutu aliboma zoleka na nzela abwaki mabele so ba baloli ba tchana ngona moto. Exemple. Wana nazo tilakso ba formule po yeba. OK. Très bien. Aliboma alors le mabele so ba baloli ba tchaka ngona moto. Mabele so ba baloli ba tchaka ngona moto. Mbala moko yo sa balaksenga na butuna zo mabele na balola. So na sima na ngona ochana na moto. Mutu mususu le msomo na nani muta bien. Makam no ne komi compliqué. Mabele so tchanga na moto esenga pe ko beta. Mais yo zo beta te. Ozui bongo ka malembe ti omona eloko wana ekokisa momona formule on a bandaki boy na zoni boy na et tigalio directement ndeko nanga yango wana bongo nde nzambe alakisa mutu likambo et biso grâce to sana ngo tata simo imbango za nzambe mon frère toza bazoba te ti to yebisa bino tata simo imbango nde nzambe mokili toza bazoba te pa makambo asalaka pa na biso mutu amokili akokosala ngo te ata yesu o bino bolobaka asala mambasi imbango asalaka te. Si les l'homme en passe moment ça la yesu wana mais lelo abi soko kosita ba wana ngala zakana makasta biloko na mbuta pa do yozo atamingi lelo na kombe na mkile koma yesu bato bela yesu babu ya pasi mo imang mais tokota na biso kuna te mbuta to chitena ba solution eza vraiment pour le développement mboka na biso moni biso bato mwindo ko singa to bonga ndenge utikolo ba pasi mo imang za na susi wana ya ko bongsa race noir pour na ndaka vraiment ba exhortation na makasi papa vraiment te ya mingi atera pour na bien matériel te ke yoko kende poto kozong sabwe te ya otera na mambo tali vraiment spiritualité mutu abonga ndenge nini ba kongomisa tu ba sangana ndenge zalaka voilà. Mbuta bébé toli ko continuer malembe malgré mon mboka déjà comme ko chenli biso ngonga na comprendre ka été et Jérémy Guinu en tout cas likambo ngonga na yende et ko zalaka toujours ngonga. Très bien pas bébé. Trop vraiment rechuté mission na ina sur peno ki na PV obondele makasi ya voya lelo. Félicitations Mbuta na ngai. Voilà. Ndenge ote kolobake soki bakongomani bakanga nini po soki peno za associé bandeko na yo bakongomani nyonso bazali kolanda biso à travers le monde entier o bazali awa bazali misusu na ba pays étranger président mboka azali kolanda yo Congo vraiment olobi makambo olobi na lobela batu me ba catégorie peut-être tangi misato tout mine na compréhension na ngai na kolobela pe batu catégorie par catégorie na obanda liboso na bakonzi ya mboka bamokonzi ya mboka azaka ye moko te. Très bien omuntu akoya kolata baproblème ye moko nzoka ye moko te bato baze bele bazokamba na ye elongo batangaka Jérémie chapitre 6 verset 16 batelema batuna bakoko ndenge nini bozalaka koleka awa mais lelo bakoko baza te yo kanisi koko fo aza soki apembe na libandi na nini natambola na nzete kabila aza koko te koko elakisi mutu aleka awa liboso na yo olandi mais ya otuna kabila ndenge nini presque bino bakimangisi boza toujours na détologie na nostalgie ya kabila non c'est pas ça biso nostalgie ya mutu ezalaka te bato nyonso baza bandeko na biso lelo papa Félix Tshisekedi ndenge aza wana ntango akosisa bamanda na ye mutu mosusu akoti tokote ya mutu wana atuna na tango kozala bloqué quelque part atuna likambo pa ya Félix Tshisekedi asalaka ndeni po aleka wana Jérémie mutu elobati la maloba nzambe neti OK Jérémie mutu lobi chapitre 6 verset 16 botelema esika bozali botuna bakoko soki kabila aza gênant remeza te boluka bakoko c'est-à-dire bobenga ba chef coutumier bofandisa bango na yebisaki ndeti likambo est tango tuna mambo est n'explique que clairement que l'alternative faisait belé oyo ekosisa guerre wana alternatif mon appelle ça que olimu ça va minérer nyoso na est et ko ki olimu sans problème sans discussion pe makambo seconde ba minérer nyoso limu ba komo lukango yemo na société ba bae ba tiki guerre ba olimu sona mamete spiritualité ya biso ba koko na biso ezali te bonzambe ba koko ya tata Simon Kimbangu libonne lika pamba esama paf nyoso za kune bundi bo komo lukango bo mona kaka pamba na pamba eloko ezali boko sa su guerre
Bon, le papa, il a soutenu Tozonga Nabiso. Tu perds des manœuvres qui veulent Tozonga. Bon, pour Miguel, alternative, monsieur Zali n'a pas ça qui est au sous. Parce que d'abord, on va faire indépendance. Parce qu'on a mis ça, tu as mis poussé, mis néné. Parce que on a mis ça, toi. Si on a mis ça, on a mis ça, on a 15. On a mis ça, on a 15. Parce que on a bengani batona 100 kobonga bango. Parce que nous avons linga makile tangati. Donc base wana nyonso wana bakeka na nkamba. Mais chef, moni na linga yo na kolobela makambo mingi ke bakende nkamba te parce que tata se moment wana partout. Mais nkamba ne mboka oyo mabomba nyonso ya bolamu mokili esike fani. Et quand vous savez que vous avez un camp, vous avez un camp, c'est très grave. Ah, bah, toi, vous foutez un transport avec un mec. Vous foutez un transport et belé avec un moko, ceux qui sont catholiques. Comment on a Rome. Na Rome. Mais ils ont un moka, ils ont un bon zambe. Si vous savez que vous avez un moka, vous avez un camp, ils ont un bon zambe. Koleka kuna musika. Parce que nous sommes la Bible, je crois, Matthieu chapitre 21, verset 43. Matthieu 21, 43. So, alobi balongoli makamnyo sa bonzambe zalaka kuna eza souté et kenda eza na kamba. D'accord, personne na libote ko boto longombo. Mais yango wana eza na kamba. Peso ko talingi Apocalypse 21 on appelle ça il boswana. Okomona ke kuna bazo expliquer makamnyo so eza na kamba. Yango eza na Apocalypse 21. On nzamba ko kita ozala vivant. Neti na Apocalypse chapitre 22. So tangi 22, papa simo imanki ngani benna ne balobeli na 22. C'est très bien. On est au pèse en catégorie, le lobby bakonzi déjà. Nazaka na kata bakonzi, nyoso na bana, pona bakonzi. Otelema botuna bakoko. Botuna bakoko, c'est-à-dire boko ki ne penkamba, botuni papa simongi mbao. Papa, tosuki. L'acception de la ni tokoki ko koleka. Boko zo solution. Mususu lisusu. D'abord, eloko lisusu ya makasi kaka na bakonzi. Bonzambe o bino boswa wana. Bonzambe wana. Parce que sans amis balete yo kenkambo sona parce que mo nkani ozongi lobi na poko air na bino condition ko ki okay isu na bonzambe na yo wana e simbata ma mnyo so senge senga e simbata bua kabuzo ba ozo wana mon frère ami na je sa vérité. OK. Batu bakani saka pe za réel que ceux qui obuki mibeko na bango okokufa. Oui, so obuki mibeko na bango okokufa. Mais ceux qui obuki on nzela tata simoti mbango. Mon frère okufa te. Na edingwa kufa. Nedingwa kufa po edingwe azalaki secrétaire particulier à Lucifer. Oh oui, c'est comme ça. Akenan kamba zonga wana yemo mtaluba lubango bien yo mo ne tuna ya ça que tuna ya ça so que ozalaki te na église tant bato akena menka a na église aloba ki ona menka yemo aloba ki on boyi na menka nedingwa kufa mais so mo nedingwa za vivant lelo parce que sinon kimbango plafond makambo sike suka côté okei o tamboli côté oya ko vandisa masolo nde simo kimbango yende mutu asukisa ato simba nini baluka ko bomayo kende ko tika ngopana ye mutu asimba wazadi botika biloko bo simba obwaka ngo bopati bokende pas passer mbongo papa hein to sali yo confiance makambo na biso nyoso to simbaki to tiki to songi pana yo mokola tsa biso nzela bokomona musala ndenge salama. OK. Tokena bakol bandeko na so bazaka na poto. Bandeko boza na poto biso bandeko la noto tikala na RDC to linga kabino mingi. Mais eska bozali okende ko zwa maele. So botali malamu batata dia ngenda ezali ke bino bana ba jeune bokende poto bokende ko zwa maele po boya ko salisa mboka. Banda bino kokenda maele nini bino kozwa po bo salisa mboka. Mbongo botindaka tomonaka mituka botindaka tomonaka na biso yango mais mayele parce que babaki bokende kozwa mayele oya kosalisa mboka mayele nini bino bozio ekoki osalisa mboka bandeko ebele baza lelo baministre ba conseil du président ba conseil du premier ministre et consort eza bandeko na bino bauti poto bayawa mayele fa bazwa po baya osalisa mboka ese ba osalisa mboka toyebi bino bozomona mais sikoyo bino ba chercher toye sabino ke bosali samboka biso to na ba projet to na moyen to na mbongo te bande ko mo États-Unis to so le temps na le kaka na mission pa ndeko na mususu moyen tanga kombo na ezate po
et nous makambo na bino ba journaliste. Oh tu zara kina mututi olega panani. Tu zara kina mututi olega panani. Jansi Makesa. Oh Jansi Makesa na PC. OK. En tout cas ndeko na ngai mote mingi. Ouais ngapi na PC mote bisika zwami. Kongo kimbango. Nazalaki kuna na émission na tango to salaka na ye bato belé na États-Unis ba benga ngai batindelanga moi faire même ba photo ya ba moteur parce que na pesa proposition mo kuna ke tokoki ko banda ko sala ba bateau awa na ba bateau de pêche o tozala mboka lokola RDC tozala bateau de pêche te mais ba ingénieur o ba ye koli musala ba bateau baza na RDC. OK. Mais 56 millions et qui na banda ko ba carton. C'est grave. Nzoka bateau na tchana ba prix o muta ko sala bateau na tchaba prix na émission wana na loba ba prix ya bateau muta ko sala bateau na RDC. Wana ezate ke na lobinga moko recherche wana skoyo physique na ke epa ya bateau basala ba bateau. Na tuni bango osala nga ba devis ya bateau ezala ndenge ni. Est-ce que tu ça mon entreprise to sala association to sali association na ba ingénieur wana to yo kanike to banda to luka financement to banda osala ba bateau oyo ko sala ba transport facile na nzela ya mai parce que ba nzela na biso ya ba camion est un peu compliqué pour ba toi soit moyen ya ko lire facilement biloko za moins cher to yo kana bango to luka financement to yebisa ba ne ko musu États-Unis ba benga biso ba linga ba tinela so ba moteur. Parce que le problème, tu as dit que niveau moteur, tu as dit que tu as période. Tu as dit que tu as moteur. Tu as dit que tu as moteur, tu as répondu. Mais contact c'est 4. Bino va te poser na poto, bois na nyoso. Biso tu as rien. Tu as une idée. Oh, tu as un zamba pessi. Ce qui est repelé Sabino, qui est beau financer. Bah quand Zambo va bien avant financer sur photos en exemplaire. Exemplaire ni biso to ko bimisa. Tu as un mongoté. Cuivre kilo moko cuivre na Kinshasa a coûté déjà bas $6. Et le coco coûté par exemple 1000 kilos ya cuivre. $6 fois 1000. Et ça déjà $6000. Très bien. Et 50 ans ko zambonga. Pour nous c'est l'exemplaire et le komo na kendo la saleta. Très bien muté tika catégorie moko. Bino bato poto vraiment bande ko na ngai o luka le ngata tata simo timba. Kuna ba paroisse kimbangiste ezebele. Lobiko ebelemi, pasipe ebelemi. Biloko bosimba simba ya mabe botika bokende bosambela tasi mbango abikisa bilo voilà bokanisa biso batindeko na bino kala mingi te tokoya epa ndeko na biso awa tokolakisa eloko tosali po azwa ezala ngo eloko asika te ezalaka nango déjà na RDC mutu moko te asala ngo déjà tosombaka kaka mais ngana osala ngo awa ya nango pa ndeko na bino bomona très bien bongo bo financer biso toluka tosala ba société oyo kopesa bandeko na biso misala. Pour na biso ba kongomani o to na RDC la Kinshasa. Bo fandi tamulai. Na be église petonda. Na be église petonda. Vraiment muto nzala afandi na nzala na ye mais bilo wa olia tango ba représenter olia nzala nyo ceci la rambalamo. Moka o zo kota ba souffrance pe na erreur na biso to fandi na RDC. Au nom de Jésus banda tongo ti pourquoi. Papa journaliste. Makambo ya biso bakongomani to fandi na Kinshasa ikozo biso mission mobimba parce que likambo au nom de Jésus esenga biso to solo lango malamu pe na bokebi po batu bayeba ke Jésus wana bango babondelaka aza lokuta aza nzambe te. Oh mais il y a rapport au but ça humanité non chef pardon pardon penza mais il y a rapport au but ça humanité oh il y a rapport au but ça humanité ye wangona bango babelela te bon ba changer Jésus to lo babongo en tout cas dans Matthieu chapitre 24 verset 24 okomona ke ba Yesu bakozala ebele na mokili Yesu bango babelelaka alinga kutu babelele bongo te alinga babelele bongo te Yesu oyo alinga babelela ye na nkuku dans les secrets. OK. Dans Matthieu chapitre 5 verset 6 Yesu Christ alobia moto alingi kobondela lo ba falisa ite o ba telemaka po batu ba mona bango baza kobondela. OK. Kende bata makanga ba bot sambela la kuku nzambe ayoka kana kuku. Olandi hein? OK. Former la prière à pamba déjà la c'est mutu na bino aza mutu alokuta. Comment ya yoka ka prière à makelele nengo? Boza ba tebele mamu makelele na kati église. Ce n'est pas normal. Oh bunda na ennemi ici na ça na ba char de combat. Et ça la raté? Ay ba la position na yo. Neti ba guerre no ba Russie Ukraine. Yo ke no ba ngana na ba drone. Jamais Russie aloba na zanga arme telle part la tsaka. S'attendait. Nyosa bunda na ngo e bimara kaka busto iloko mo e bimeli.
jamais loba yango mais yo bondelaka oyebi ke satana ennemi na yo oyebisaka makambo nyonso en plein air na kati ya église wana bozana bato ya satana mpe bazali mais yo ogangaka makambo nyonso kolo na bala mutu mosusu mpe aza na luka libala bloke yo te yesu asengi bongo ajuli anti mariage yesu asengi biso toluka libala te toluka poto te toluka mituka te toluka kimvwama te yesu abi toluka kaka bokonza likolo nyonso etikali ye moko akopesa biso lokola matabisi wana yesu asolo oyo abino boluka mabala wana te donc chef bandeko na ngai oyo ya RDC bakongomani oyo tofandi tokemba totika tomoni deya biso moke toluki yesu tan molai me tobiki te ata babien matériel yango tosengaka mpa na ye tozwi pete ok alors turo tobalolelonge mpa tata simoki mbango alakisa biso bokonza likolo comme ça mokili toyebaki tosala l'intérêt général soki ngai naza na 10 000 fo ndeko azala mpe na 10 000 okuna azala na 10 000 aya te ngai nazala na 500 millions ndeko azala mpiaka azanga eloko aolia eza bonzambe te wana bodia bulu te bayebi so kobala na te na moto oyo azanga mbongo mais c'est grave te ya baoteya bino en tout cas bakongomani tolanda nzela tata Simon Mbangu nde lobiko Simon Mbangu azwi deya makambo na maboko na ye aza kosala tournée na ye ntango esila tolobi teke likambo ekozala mais totalaka ndenge ezalela très bien ye moko nde nzambe ye mo abi makambo azobongisa kima Mbangu zonga église kimakisi eza ndako na bino eza polele eyambaka bino nyonso oya bokota tolanda tata Simon Mbangu na bokebi po ete ye nde mutu akobikisa biso boyebi eza déjà chef ok nazanga moko te voilà landaka donc yo salande ça abonné lancer no kaka appel donc appel to benga un appel d'offre que dans un besoin ba chercher nyonso baza na idée ya kosala quelque chose baya pa na yo ceux qui ont eu 1 million de personnes n'importe ça ndako noté na tongo lobanga na lobi lokuta bato ba yimaka baza déjà belé mais 99,9% bato batangana no ata ati bato ya 0 da wana papa Simon Mbangu nazo bon bon apesi bango bazokende vers 1 nanu bakomi na 1 très bien merci beaucoup papa bébé très chers fidèles téléspectateurs nous sommes presque à la fin de cette émission bomonaki bosepelaki soki bokosepelaka nango ndenge tokolobaka toujours bopesaka confiance na Africa Kimbangu télévision ndenge ekozalaka bomesano na biso tokokendaka partout tosala ba recherche kasi mikolo oyo moye vraiment tokoma sur le terrain ezali te bino bozali komona ba kokwaso ezali na biso ndenge tokolobaka ntango nyonso ete bakwaluzolo yambote bolimbisanga bato baza motema malamu donc Africa na bino yango lingaka vraiment émission boso taki Mbangu kende liboso okolingaka vraiment chaîne Africa en tout cas ba soutien na bino ba don na bino tolingo vraiment pour ça pour ete mosala oyo ekende liboso pas bébé tomi okoma na suka opromettre ba kongomani nini à travers le monde entier na émission de likoya et puis le bano ya suka ezali 30 secondes pour ete tosela mokolo malelo. Merci à l'émotion na kopesa nanu papa Simon Mbangu kianga ni merci. OK. Pesi biso bo mo lisusu lelo. Pe na pesi merci mingi. Parce que moni biso tozaka mingi na ombre. OK. Mais bino na bolingo tata nzamba tia na mtema na bino osaka fort akoluka biso. To bimisa mama ka muke otoyebi. Oto bimisi to bombi lelo. To bimisi muke. OK. Pe to loba namba kokeba. On a zoka keba keloko moko ebima batu bakomaka français bakoma bakendo sala ngo 5 babenga biso. Donc ceux qui ont bon même belé ono yo bombi. Belé ono bimicité. Na obimisa pété. Na wando bimisa ka concret. Et salami na ena monde. Moi na kwa kulaki. Yango yo la kisaba kongomani baye ba na sali eloko. OK. On a sala na répéter lisusu. Naza savanti. Savande asala ka eloko oyo salama na nuté. Nga naza chercher. Na on sala eloko oyo salama déjà. Mais nanu na mboka na biso na RDC nanu to sala yango te. OK. Yango ngande na osala ngo mutu liboso na koya nango. Na da exemplaire na mboka na biso RDC to sala lo ta part boitou. À part boitou na liboka bakoko na biso batutela ki vraiment ki bon kulo wana na boitou wana na za susu déjà na vision osala ngo autrement. Parce que batu batula boitou ndiri bakoko bazwa idée. Moi tu sais le quoi monene ça déplacement ya bisika ibele biso to komisango parce que ça a déjà motorisé ba boîte motorisée zali so ke ba kisanga ni omona ngo mais biso to sala ngo siko moderne OK eza penza kitoko mutu afandi na ba confort ne to fanda na voiture pour démarrer quand vroom OK
bakiti esi o suka batu bakiti nde tomona na ba fleuve Mississippi vision na biso ezalaka la fleuve na biso nde ezalaka bande ti suka ezaka bongo à part moi cité moi cité du fleuve faut pas Kabila tikala ko sala awa moulay nyoso na ozomona ezata non exploité ça mais ça navigable hein du côté monsieur ça navigable du côté monsieur ça navigable ça navigable zali na sens à Lutenel tu olongwe na ville au mata Lutenel ko na navigable mais pendant na ville si okoma net na bankutu okoma net na bamoko eza awa babolobo mais nyoso na pourquoi ça bongo il faut ça le roi Mississippi ozomona libanda ya fleuve boy ba immeuble eza wana omoni ba bateau na ya mikie na banini batu bazoko sa déplacement abina kepa noko na biso awa na nkutu kamvru tipo na nkutu pa ya noko akoti ezala teke faut avant ozana phénomène ya fleuve mais pour koma maluku ozongi na uti awa na ville aux 8 taxi bis o umel na nzela non o démarrer moi bateau na ya mukie kamvru chaud ti na maluku sans problème ba vision toi na pe mbisi et quand musanga ba politicien ba yebo loba et quand musanga ke ba na régression makasi mbisi ba bito za so na combien de couches ya mbisi mais tout sont ba poisson de mer accident mo salama ki attend to ke ne kama des conteneurs ne ko ya ki na nzela ba poisson de mer na solo betami na TV ba mbisi nyoso ba sombela biso ilimo na nzela pour des conteneurs. Mais on a fait ok. Ce qui est au Bénin, par exemple, bateau de pêche pour Bistoto Salango à RDC, il y a moins moyenne, mais c'est suffisant. Mais n'a qui déjà papa et Mangiste Sombaki déjà bateau. Oui, bateau de pêche pour Bistoto Sombaki, ils ont déjà presque calamine ils ont accosté déjà. On a son point de développement dans le pays. On va continuer tout bazar qu'on a souci dans côté. Ça un bateau de pêche qui est donc Kimbangi c'était né bazar derrière un bateau de pêche. Mais on a un bateau de pêche fabriqué en RDC. OK. Parce que maman va fabriquer bateau exacté que une moto pour la loter basala on bateau nous sommes na on a trawana basala on a RDC. Hein ba ingénieur on a ba négligé. Ba négligeable ingénieur voilà. Mais ngai na ebi tozana ba master na biso oyo lelo so tofandi na bango tosali fongo tokosalela bino ba bateau de pêche ya kitoko ba bateau minene pe ya transport confortable eza pe ba modèle oyo te eza wana parce que na voyage déjà na ba bateau oyo eza penza confortable te donc ba chambre à prison on ba chambre à prison des alaka hein vous êtes chité pardon to chité OK confort ne si ba bateau ou baris bazala nango olinga risi makasi hein là bango makasi to chité o ba bengi droit na bango pas pour perdre tes raison ils a raison droit na bango ils a droit na bango très bien to ikoko ta vraiment to chité la solution to chité le basuka ndengo bande de ko loba to chité kaka 5 secondes donc yangwana o tika 5 secondes vraiment basuka ezaka ke ba kongomani balanda tata simo kimbangu azana nyoso. Merci beaucoup Tata Simo Kimbangu olingaka bango mingi akopambola bango ndenge alingaki Africa Kimbangu télévision babi la chaîne du centenaire to kende ko tozonga wapi vérité ekomataka vraiment malembe kasi lukuta ekoyaka na ascenseur mukolo boko ba vérité nde boko sulana ni Tata Kimbangu le révélateur des choses cachées tozalaki bongo nambuta bébé Owasa hein babi ndeza chercheur ne moi zo benga bon muluki siki muluki ayemoko Mukauki, hein? Mulukaluki, Babi Lingale Rapasi. Merci vraiment à maman Maria Thiago, mais ça n'a qu'à partager Balien Afrique Monde Télévision. Pourquoi pas? Nayo maman Patience qui sangi, balobi kuna ko mona directement maman Néné qui temoko, maman bébé Lucianda, maman Chantal Kotiko. Merci beaucoup na confiance au Boko Pesaka moi na bino leki na bino ndeko wabino papa Splendeur Dialonga na autrement dit moi na bakoko papa Willy Kaouze, balobi papa Philippe Kalambote, mo partager mon nene liko partager balien et à Africa Kimbangu télévision. Naloba konini na sima ya caméra e kozala kawabino ndeko Jérémy Kinitu na sima ya caméra mwana mobali ou akolenda ka kotonda ka koboka ka liso likola liso. To komi vraiment na suka na présentation topine lobeli wabino papa Splendeur. Dialonga na autrement dit mwana ya bangoko to kutani kaka mbala sima suki nzamba betisi voulez mototé.
batela elemo na yo batela kondima na yo ata komekama ta bitumba oyo etagami mokili eningani mabota na mabota bakoya awa koluka ngai Nzambe